tangu ifweni dipanda dia nzole bana bilaka bana mvuluzi kimbangu babundi bitumba tolongi dipanda yango bongele meso mwele Kongo mboka monene Afrika mobimbe yebi yango Mabota majali kotalela ndenge bokonzi bokotelema Zambe ya pesibiso Atono mingi bandeko batali émission na biso mbwetete yoko ya émission ya Face TV. C'est vrai ba yike penza ba benga biso pona tina ete ba za na posete to ya balususu Sa Majesté le roi toujours lana pona tina ko biso mukeli kamutali bonzambe katina mboka na biso forma elongona papa na biso Joseph na caméra to sai déplacement musika penza pona tina kuluka le Sa Majesté le roi toujours lana pona tina ete à répondre na quelqu'un mituna oyo batespectateur botuna ki pote aya no nabino katina mkwale lo je crois que d'ici là to yamba ye to osala antenne na katina plateau na biso ya mbotete pour la terre le biso makamotali bonzambe pe makamotali bo tali royauté na ye na katina mboka na biso Congo. Si tout est prêt en complicité avec papa Josué, on peut toujours prendre l'image, les premières images. Il y a entré, il y a Sa Majesté le roi, tout cela na osala entraîné na katina sida biso ya Face TV mbotete on dirait que awana mon ngafula na siège tona royaume meskawa pi roi avandaka. Allons-y, papa Joseph. Voilà, na kadisi bandeko balandi émission na biso mbwetete le lenge to bisebino était vraiment tous allés en honneur lelo oyo pona koyamba le roi Sa Majesté toujours lana oyo azali moko penza na kati na biso tikato bete tout cette recherche belé pour ko tulendo mais to ebite te ye ko tulendo to yete to ebite pas matin ko tulendo ko yera ba critères za peta ebele oyo wala ye azali ko tulendo mais tout loya parce na biso elongona Sa Majesté to sona mo kiteba si réellement yene ko tulendo to ezali ndenge nini le roi Sa Majesté mbote c'est vrai tout ça penza na simo mingi ya ko yamba bino na kati na émission na biso mais surtout ko yana kati na royaume oyo yambi biso vraiment na to sepe pa makasi pa mate ba lukio peta mingi uta to uta iko na ngoma na mangenge ngeto kitaki mais bat bazo ko tuna azawa est-ce que zongi na ye abandonné na ye atikile to ndenge ni bat bazo zo tuna biso akase belé est-ce que Sa Majesté azongi na ye atiki makababa na bilaka abandonné na ye peut-être ba corrompre na gouvernement a sunoli makamnyoso je connais déjà espérer na ye na onyo so monaki na bité papa absence na yo dit à quoi non ngana za ko sala eza teke mikolonio surtout na leta kana media ezaka da circonstance oyo soki to monique ya moyen ou bien journaliste a sollicité ngai soki possibilité ezali na ndimi sollicitation wa mais eza bisala nazo sala bisala ezaka ka teke mikolonio surtout na yaka na media batu bamonaka nasala ka pe na discrétion donc bisala eza ebele yango na bungi te menazali. Ok, par rapport à Messala Oyo, les gars qui l'a fait passer na Mangenge, je crois que en complicité avec Joseph, Alex Souma Messala Oyo, je savais que Mangenge, je crois, Banegwazo dans Nangone, tout le Mangenge. Est-ce que l'évolution Isalito n'a évité pas de matin ou annoncé que j'en veux vraiment, vous allez peut-être sortir officiel tout, inaugurer en gros. Et puis, est-ce que Messala a évolué, tout Messala a évolué. Misala il faut évoluer parce que mission de yango na ya biso bana bilaka to silisa yango papa kimbango lobaki ke to salela ye mangengenge to tia ye to bongisele kiti na ye ya moko ya bokonzi na ngomba mangenge ti lokala to ndima ki mission yango le na zwa ki message yango na kenda kinango na bana bilaka na kiti za prêt pour donc na mutina so alors il fallait évoluer mais malheureusement moi mikolo yo mbule zo beta tous les jours conséquence ya mbula bon mbula pesa kama mapambo liza malchance ke ezali mapambo po biloko
pe kobota soki mbula ezokobeta tokolia ndenge nini soki mbula ezobeta te mbula pe nzambe asala biloko wana asala saison sèche asala saison pluvieuse eza na tina nyonso fale to accepter yango matolo matono mingi na kanisi mikro ya tokosala descente elongo na papa totala évolution ya misala ndenge nini ezali kosalema meme yoko baquestion batuni so mpenza eza ebele mais nali kosuture moko na baquestion mpo na tia na ngoma mangengenge tobete na histoire ngoma mangenge ezali ngoma oyo bandeko ya catholique basalaki découverte je crois soki totali kobanda na komata mangenge kino batia bakwa na bango bakwa ti na dernier montagne batia kwa na bango suka pe ya monene ezali kuna donc cela veut dire que mangenge c'est l'église catholique oyo azoki yango mpenza en otage eza ye mais lelo boni bino mpenza bino olingi ete bosa mangenge est ce que bokokoka combat na bino l'église catholique vous allez réussir vraiment mangengenge ezali mabele ya catholique te mangengenge ezali mabele ya chef coutumier donc ngape nazali chef coutumier engolo bake mangengenge eza ya catholique te mangengenge ezali biso bankumu tata kimbango alobaki totiela ye kiti na ye bokonzi kuna na mangengenge tokendaki na nkumu ya mangengenge tomemelaki ye tokomelaki ye ndenge sengeli nde ye mutu amatisaki biso tandis que bitumba oya biso na katolike tokowela nini katolike ye aza mundele ngai nazali mutu moyindo tokobundela nini tobengani batu bakende kosambela kuna te mais mutu na mutu soki amonike lere kimbango kokoma na ngomba kuna ye moko soki amonike kimbango munene leki ye moko akodetale na ye akokende na ye biso nde tobengani batu te mutu ye moko soki amonike eza sur place na ye te wana shwa na ye ezali na motema soki amonike awa eza susu shwa te biso tozokozonga na kintuali catholique soki olobi ke catholique nde bango ya bato ya yambo bakota kuna no mangengenge bakoko na biso nde bazaki kokumisa nzambe na biso kuna enyoloba mangengenge nyoloba bozongi ya nzambe na nzela bokoko na biso monsieur de François mangenge yango wa okay oyo mvuluzi kimbango pesa kikali voilà mangengenge ezali makambo ebele soki tosali ba analyse to décortique yango to diviser yango to timoli yango okomona kombo ya ngenge ezokokuna ngenge c'est-à-dire succès wana est-ce que sikoyo succès yango ezali na mangengenge ou bien ezalaka lisusu kuna succès ezalaka lisusu te mais biso nde na bankumu na bangunza tozozongisa mangengenge ekoma lié ya pèlerinage ya bayindo nyonso eza mpona biana bilaka kaka te biso tozosala mosala mpona kongo oyo mpona bayindo nyonso po toza na esika oyo bonzambe na biso efandi te bonzambe na biso ezali kintuali voilà biso tozali église te tozali na religion te yango tozokozonga na spiritualité na biso oyo amoni ke spiritualité oyo sepelisi ye te aluka esika spiritualité yango eutaki azongi kuna bakobokola yo kitoko bakolese kitoko mais biso na Congo normalement sokotali nde yango tozokozongisa tozali laïki te biloko wana efale tozongela yango bakonzi bacomprendre mpasi na biso oyo esika euti banda tobunga na kati ya religion c'est-à-dire biso toza na religion te bayeli biso religion biso toza na bonzambe toza na spiritualité toza na religion te bakoko na biso basambelaki na catholique te basambelaki na protestant te basambelaki surtout pas même bamusulman biso tozaki na bonzambe na biso oyo baza kobenga kintuali nzambe na biso Congo na Bukongo c'est-à-dire na bonzambe na biso nde ya Congo engelo bate ba Congo po bato mususu bako comprendre kaka ba Congo ye non ce n'est pas ça nzambe non propre na ye Congo ah bon oui oyo apesa na mboka na biso Congo oyo baminele babaloli RDC nde yango wana tozotelimela bakondi po bayeba histoire na biso mboka na biso oyo mabele nyonso tu ya Afrika yango babengi Congo mais moi eteni oyo
bandeko na biso bakotaki na mboka oyo bazaki na Congo dia ntotila moni Congo ezokota kaka kuna après Mbanza Congo voilà mundelelera ye alobi Congo avec C alors pasi na biso ezokombakisa makala likolo ya pasi na bandi soki na koti ezali émission mobimba mais nazongisika yano na matono mingi nakalisi toujours na yano wana pamate osaki déclaration tozali moko na kati ya lignée ya nzinga kuvu moko na kati ya lignée ya nzinga kuvu azaki roi baso toyebi yango histoire yango mais que roi nzinga kuvu yenda conception na boumbu kondima baptême ya baminele alors siko ya conception ya boumbu wana siko yo uti na lignée wana mais nini bo sala pa baza soki to tala bien bino nde bo conception na kata boumbu wana yo moko na kata ya lignée nzinga kuvu bo conception na boumbu wana siko to sa ndeni to longa boumbu wana ndenge nini donc la pe yo za moko na kati bino par exemple za moko na kata ya lignée wana na ebité to sa ndenge nini to sa ndenge nini je dans ko rappeler ba téléspectateurs était ba o ba yebi histoire ya mboka na biso Congo ba yebi roi nzinga kuvu azaka nani et puis tango ba missionnaire bayaki bakutana na ye roi liboso et puis andimaka kozwa baptême donc roi tuzola na auto bozomo na télévision azali moko ya lignée ya nzinga kuvu yanga tosaki était fort bien tozwa esko lokola bino bakoko na bino baote baconception na bohubu oyo esko yo ye atake moko na kata lignée wana tosa ntobima ndenge nini na Congo ou bien na Bantu to le bakaka bafika africains to changer concept soki koko na yo azaki na nyongo batu bino botikali na famille bokofuta yango to mona kaneti mutu akufi azali société kondo azali biso balo baka tonyi biso to uzokokunda bie to zongi bino bozali awa nani azaki na likambo na tato bito na mamo likambo wana ezaka regle likambo ya oyo ya boumbu oyo mais papa Kimbangu lobelaki yango asendaki yango na deux parties première partie indépendance tozwaki ya zoto oyo etikali ya molimo spirituel oyo po biso ba congolais tozala kaka kofinga tokanisaka te elaka ezalaki na 2021 na centenaire nani a déclaraki libération spirituelle indépendance spirituelle na mangomba nyonso tu nani ngoma moto alors wana ezali mukumba basalaka ngo bisalela te bakosalela ngo bisalela te il faut ozala prédestiné na likambo eza mukumba munene ngai nakende kobima na télévision na loba likambo boyo po toza na posa ke Congo elongwa na esika wana oya ko contester problème eza susu te problème na eza problème na ngali susu te komi ko problème na mutu ko contester po ngai nazomemba mukumba yango nakendaki kolanda baye oyo batangamaki na mboka bapaya bandeko na biso bayindo o bazaki na bakarayibe na bamboka mususu nakendaki kolibere bango po bazonga milimo na bango bawe o bakufaki milimo na bango ezali awa deja na Congo ezali deja na Congo de centre le nakendaki na Guadeloupe na bandi botalaki ba image wana kokende na ngai na makambo esalamaki na ebite ke oyo penza za na kati ya linya nzinga nkuti asali biloko wana ko tututi la ko liboma o eza makambo ya kosakana te basakana kape na bawete wana pe na ba gouvernement oyo eza sur place o atanga biso na baumbu na bandi soki bayoki yango mokolo kaka wana tout de suite on l'arrête là mais il faut la pouvoir wana na nguya wana faut la mopakola pona kosala biloko ya ndenge wana tozoko sala likambo ezoko kende bongo pona nini mangengenge ezoko tonga po tozonga na Congo ya sika voilà solution ya mangengenge o bazoko boya mangengenge bandokinde bango wana Congo tozo sala tosengi mbongo na gouvernement congolais te soki alingi a comprendre apesi coup de main bravo soki alingi nete tant pis pe nga nakendaki kosenga mbongo na gouvernement congolais te
ezaki mukumba ya bana bilaka tozo komuna ngai liboso na se sacrifice kipona tia brique ya liboso na mangenge le na moni makambo ye ndongo papa Kimbangu alobi ke bino bana bilaka na beta kimbela na bana bilaka oyo bazali pe na bana bilaka ya solo ba comprendre ezali obligation ya mutu te bana bilaka oyo babimaki sikoyo mbela ezali na bana bilaka oyo azali ayo yayebi ke mbongo kongwango eza yaye tozo kolinga libération aye na Pierre na ye pourquoi tokoboya te o depuis tosalaki présentation à site ozalaki kuna na télévision na yo omonaki mosala deja esalamaki ti lelo ezokosala matona mingi nakadisi bozali kolanda na bokebi mpenza biyano nyonso tu oyo le roi Sa Majesté ali kopesa biso po te mboka na biso mpenza ezwa bonsomi papa na biso motuna mpenza na makasi mingi lelo oyo tomoni te roi osili kobima na kati na biso toyebi te soki obanso toyali koluka soki ye toyebi te pamba te lobi oyo papa Nkusu amibengaki mpe ye azali mokonzi amibengama ye mpe lolenge ebele papa na biso atoli mpe abaki ye nde azali oyo bakoba banso toyebi ye tolukaka banso mpe papa na biso baza mpenza ebele papa na biso mwana nsemi également ye na bika aza na elongi na yebi te est ce que ozwi temps mpenza ya kokutana bango nyonso tu wana papa te bango batikalaki sur le terrain awa ozwi temps kokutana bango nyonso tu wana osololi mutu liboso lenga na yaka na 2010 2012 naza koluka ne mwanda nsemi nakomela ye plusieurs fois na bato na ye propre na groupe na staff na ye apesanga jamais réponse ilelo papa Nkusu nde ayambaka ngai une fois na ndako na ye na bandi bureau na ye super résidence oui résidence na ye na bandi ayambaka ngai une fois tosololaka na ye napesaka mpe livre oyo ye moko asombelaka ngai mibale na bandi napesaka ye moko abinaza na yango susu mibale ayambaka ngai bien mais mpona kokota na mozindo ya likambo oyo nakobenga papa Nkusu lobi longola mokolo lobi tina lelo oyo tokutani lisusu te bon ngai nde nakoki kosala marque le pate on avance azwa mbela na ngai aza na telefone na ngai soki alobi ke papa tozola na ngai oyo naza koluki ngai mingi voici sala mokolo tokutana voilà papa atoli nakendaki koluka ye ngai moko tina njili na bato na ye jamais apesaka réponse te ebeli popo oui lenga na yaka papa ebeli popo c'est vrai le tosalaka première libération na Belgique koni tolonga na bowumbu oyo ayokaka akomelaka ngai biabi en tout cas papa tozola na esposa de ngai prise en charge na ya bon ba belge ba complikaki ayaki te mais lenga na yaki na Congo tokutanaki na ye na kimbangiste kuna na centre d'accueil par après azwi ngai pe na mutuka na ye ti apusi ngai na rigini sika na kofanda ya continuer na c'est vrai mbalo yo nazwi na nuta ya kolobela yete papa ebe mais o ba mususu batikali Congo oyo tozoko sala ngai nde mbalo yo le nakeko nazongi na Belgique o papa Kimbangu alobaki kekende kopokola makolo na yo ozongi libela awa nakendaki na Belgique nazongi libela alobi nanga kozonga ozongi lelo ozokozonga lukela ngai bangunza okutana na bangunza o lakisa bangunza musala oyo bino bozokosala na mangenge après même pe mokolo yango bankumu oyo batumbaka mbeka na ngomba mangenge esalamaki ndenge wana tozwaki bankumu oyo totumbaka bango mbeka na mangengenge bango bazalaki wana mokolo oyo tokendaki kotala site oyo bango nyonso bazalaki kuna te bangunza mosusu bazelaki biso na se esika kokutana ezalaki le même jour na soir tomonaki bangunza bayaki ebele
kuna na ngomba bariaki ebele, c'est vrai un petit noyau, mais les na kitisaki na se tozwaki presque 1500 personnes. Oyo nyonso tu balataki presque kitambala bazaki bangunza, bazaki sili ba 400 et quelques ngunza po bayaki. Nga nayebi bango nombre te. Tobelelaki ngunza nga nayebaki mokonzi ya bangunza, nayebaki ya papa nkusu, nalukaki ye mingi mais asali si de vite. Tellement que lena memi makambo ngo na bangunza mususu bayambi yango, mais pourquoi pas aller de l'avant. Ngai projet nanga nazalaki nango po to réussir. Makambo oyo eza makambo ya leadership te. Lokola ndenge tosalaka politique non. Eza makambo ya molimo. Soki toza na souci ya Congo, c'est vrai, peut-être mingi bangunze ebele baza na ndako ya Nzambe, baza na l'église na bango. Histoire oyo ya mboka na biso, c'est vrai, Kimbangu abimeli yango na nzela ya bato ebele. Mais il fallait quand même tous à la sincère pour la qui ça ba oyo peuple na biso lolenge to bunga lolenge pe tozonga na kati ya nzela ya solo ceux qui tozo tala kama bongo na biso tozoko mikitisa te ke to bongisa po tina kukiele oyo mukanda oyo kukiele ezali pona ko corriger les erreurs du passé et prendre la bonne direction, c'est-à-dire ko bongisa mbeba oyo eleka kala bongo tokozwa nzela ya solo oyo tozonga na rond-point nabwakeli papa ki kusu libanga te po vuvamu enyoloba zo vutuka vana mpambu wa vidila soki a développer yango vuvamo vutuka vana mpambu ya vidila soki azongi déjà na kati ya mpambu wana aza na direction malamu amema bato nyonso soki penza tovutukaki na mpambu wana Kongo oyo lelo mbele te tozongi nanu te kozonga ezali processus ye moko alansaki appel vutuka vana mpambu wa vidila mais tozoko tourner na rond-point est-ce que tozoi nzela ya solo po tokoki o tozoko landa nzela ezaka wana na Carrefour mais tozomona te ekokiela lobi te miso ngai nazoko mivante te histoire ya Congo bakoko nanga ba imprégner nga yango na ndenge mindele babalolaki yango ope na sali mi bambule bele na mise à terre comme consultant aussi na mise à terre na yebi mabomba mi bele o ba mindele oyo basala Congo basala Afrika mobimba yango tozoko yunga na kaka na bandi toza mibale te toyebi secret wana okumisa te po Kimbangu soki nga nakotaki na mise ezaki miracle Kimbangu ye moko akosaki mais todévelopper yango te makambo ya Congo il faut ezali spirituel bapoliticien bazoko subir kaka conséquence ya makambo oyo tozana mais mabe ya bapoliticien po parce que bakoti lisu na baoccultisme bazomema biso wapi et non pas seulement bapoliticien mais aussi na basala nzambe soit déjà pour basala nzambe bakoti mpe na même schéma oui mais wana etali bango parce qu'ils vont le payer cash makambo congolais azoko Congo mboka bilaka bango moko pe balobaka ngo mboka bilaka mais un grand pays sur otali mboka ndenge ezali
ngo koma kolumba solo eza so nazotambola ti na ville ti Gombe na ma campagne tous les ministres là okomona ndako kitoko balabala na ye terrasse azokoka kosoigner yango te baza mpe na bato ya misala soyons quand même sérieux ba ministre ba député bon vote ngai lobi okomi na voiture filmée 4x4 ozolinga so komona population te soki ozalaki soki na Selemba oyo wana okomi na Gombe okomi soki je ne sais pas Kingankati okeko bomba mako lobby pendant les élections ozongi la même population. Oui. Okomi muta Selemba okomi muta Kitoki Mosi pour 2 semaines Selemba kozala wana après les gars kombe ko bima bungi libela. Ah. Je crois que bizaleli wana biso ba Congolais peut tous la conscience. Conscient. Ce qui lelo ba Rwandais bazo sakana biso. Kaka ba Rwandais kaka te comme ridicule ne ba même ba bandeko na biso ba pays africain Congolais. Baza ko banga Congolais era za ko la ta costume bakos. Omoni ke ah oui Congolais. Mais sikoyo. To komi na biso ridicule. Partout. Tozo ko finga. Ah, tozo ko banga bino kala. Rwanda e bango wana. Bazo ko sakana na biso un grand pays lokola Congo. Ba Rwandais bazo zwa biso. Faut toujours la dignité de la biso. Ah, ça passe. Ça me fait très mal. Mais les alliés, petit peuple, il faut avoir conscience pour petit peuple ne yem dazo ko subir choc nyonso wana. Député azana souci ya kolia lobité. Talaka kambula suke beti. Kakinsa sa nyonso tu e baby nango. Ba voiture kaka itambola kaka 4x4. Mituka avant okende malamu foza na policier na munduki. Allez, militaire na tiki. Allez, longwa na nzela po colonel aleka, général aleka, ministre aleka, c'est pas député aleka. Ce qui aleka kaka bino botika li tant pis pour vous. C'est quoi ça comme histoire? Hein? Alors bakoutimie il faut quand même tozonga na esika na biso esika kaka Mondele ayaki le sol et le sous-sol appartient à l'État. Non. Eza ya l'État te. Ya bakoutimie. Pour l'État te kaka mabele te. Mutate kaka mabele coutimie. Mais bakoutimie pe mabele nyonso bandi ko teka teka yango. Yango tiko tokomi ba mantia. Bandambo bakoutimie batikani. Il fallait quand même tous à la sincère. Mabele bateka kaka. Tobi ko faire luongo na mbaya. Loué na yo pendant bien contre amphithéose mabele na yo ezali l'État koki kosenga coutumier chef coutumier mabele tala toza akobo ya te ce qui motive ezali vala mais tozoye basa pouvoir ezana mabele surtout ya biso tozoye bango te tozana bankite belé or diamant nde biso nde tokomi konyokama na biloko ya biso moko nga namona nanu diama na maboko te nasibango nanu te or mpe nasibango nanu te je suis sincère mais naza nkumu mais ezali awa est ce que bozomona ngo normal chinois ye kaka lobi okomona aza na basaki ya diama na ndako na ye kolta kutu nga nasimbango nanu te ozosala mais ezati ya kuwa biso moko bakongole tozwi nango te. Mais ce qui te longwe na lisumu yote to sala to se libérer mais to kozala ka ba umbu maintenant to se libérer ndenge nini mais papa biso bana bilaka to sali libération à partir ya libanda Kabila zaki na pouvoir il était informé Tshisekedi aye directeur na ya cabinet na non o kozana bolo caméra azaki informé pour azaki na dossier nanga to solo la na caméra plusieurs fois et puis les rakenda ki na makala ngana kina kotala na prison makala le na utaki na Belgique na bike ngai na yako na lingi ko bimisa ngote na yako tala yo to ngana yo to solo la lisusu pour caméra m'a fait marcher bon après
il est revenu à Bengisa Kingai. Habitat Tinu, il faut quand même s'y kotokuta. Là, Bimboso qui n'a zongi na Congo, na kokuta na. Il y a côté la caméra na prison. Mais blocage, il bosso yozala qui pas naïe. Ah bon? Oui, kotokuta na Félix. Donc il est là, il a kokuta na prison. Ainsi que yo blocage yanga na Félix César na bandeko naïe. Bazoko senganga ba monta colossal. Ok. Le pour kokuta na 20 000, prison. 30 000, 40 000 dollars. Ils sont fous quoi. Ngai nkumuna kende ko pesa yo 100 000, 20 000 dollars. Olia na yo poto kutana. Ngai na kutani na ba président presque ya monde, les grands hommes du monde. Mutulokola Saddam Hussein, mutulokola Kadhafi, mutulokola Osama Ben Laden. Na tokutana na batu wana même pas un dollar na futa yango. Yalo. Bongo siko. Donc 20 000 dollars. Avant que tu en fait le président. Moi, je me pose la question, est-ce que Bazoua Katal ou Boni, c'est le système ici. Et c'est quoi ça? Les systèmes comme ça. Non. Moi, je ne peux pas faire ça, mais tu sais que l'IE Moka Kolukaka. Ngana Kole Koluka Yilu. L'IE Moka Kolukaka. Nazanko. Nakogenda koluka ili sute oyo bazosenga mbongo tompi mais loba mabele oyo ya bakoko na bango soki penga nzinga nkuwa saki koko nanga etikali muke bato badinda kaka ye moko abungi na ndako ayebi sulu sikazate etikali pe muke na diamant basala kakisakata na kolta to kobungisa ya Kongo etikala ka mutakala esika nde baya koluka bakumu ba vrai kumu o bazola tabaikoti ya bikekote akena kuna asombi bikeko na ye bikoti na ye atiene na komine nkumu bazana bamboka nkumu abongi na lukumu oyo azoko protéger population oyo azoko protéger mabele na ye po cadeau oyo nzamba pesa biso mabele yango ekomo tokomi ko brade or diama ezoko kendeka kankumu wazo wakailoko mokote pona nini amiyebite soki azali nani non voilà interpellation pesi passe na motema na moni bande corruption kuna na ngamu baningani vraiment passe mingi papa président Félix entourage na yo zo bomo makasi penza osaka ko na entourage wa tebite sope deuxième mandat ko tebite wala zama bazama en tout cas talana nous kumuneti le roi sa majesté toujours na auti musika adama comme belle François da président de la République et ba barrière ka barrage parce que ça passe il y a pas que président il faut 20 000 dollars 30 000 dollars vraiment toujours que de wapi to kosuka wapi pour na mboka oyo président de la République tana ba entourage de baza pembe wana zinga bakonde bazoboma baboyi kobongala yo banzana la posete yo jinga mais to kosenga te bandeko nyonso bazolanda biso na mama oyo vraiment to interpeller ba mama gouvernement beaucoup ça message yote le roi sa majesté toujours là azana posa akutana président de la République pour azana bakabo ko yebisa ye pona mboka oyo bien aimé to ça ba sécurité mboka oyo ezana bato ba bi secret ya mboka oyo papa na tout ça ngamba muke kabonga na kozonga muke oume na kati ya musée wana na Belgique ozuta bela kofana kwa ba mindele bele penza mais na ebite eloko ne ya mutu ya penza omoni na kati ya musée wana oyo biso to bungisa eza na kati ya musée wana bon Congo ezalaka lisusu Congo ezalaka lisusu te Congo ezalaka na Belgique tout ah bon Congo ezalaka lisusu te code minier oyo na ba oyo ezoko esimbi ba bozwi na biso nani asimbi yango ce n'est pas la Belgique ah bon et pourtant biso bana bilaka to déclarer libération il fallait que le président a exécuté yango alanda biso ce qui a landine yango te tant pis il va subir les conséquences ce qui a évité ce qui dossier wana komela ki ce qui est komela ki je ne mâche pas les mots il est temps il est presque temps tozwa nzela ya bosolo tolongola Congo na libulu peuple congolais na libulu ye moko
côté atana ya pesa qui est toli le peuple d'abord. Ah. Mais il fallait pas kitakati na bangaba ba suki na ba kitoki mosi pe na makolo pe. Azana bagadi ko. Po amona. Comment on ezaka ka kutite na ngaba. Mais ngali na kende ke na limité sika quartier général na ye na lelaka. Papa pia pamba tozuko ka kolokota ngote. Banda kunyose koma na baindo bato moindo. Baindo. Même propriétaire pamba tozuko ka kosala yangote. Na balabala. C'est vrai. Salité ezali diabolique. Et ça c'est déjà système déjà qui yako kangama bosoto. Nzamba zakana bosoto. Soki olingi kotala lolenge mboka ngo ezotambula, tala kaka soko kiti na aéroport tala environnement. Okoye ba mboka ngo esika ndenge ezali. Okiti kaka na aéroport tala ka environnement na lolenge ya batu bazoko vivre. Okomona kaka lolenge okokoma kutu na ville te koye ba déjà batongo ndenge ni bazali. Environnement. Tozaka place wana ya bikeko na biso oyo bakoko ya baswapini. Est-ce que bikeko eza nécessaire mpe zonga na mboka na biso eza na impact? Bamindele bazwa yango bayebi utilisation nango te. Ezali siko bakoma ba objet d'art eza biloko oyo ezopesa bango mbongo. C'est-à-dire babikeko mosusu eza na impact ba secret. Oyo bakoko na biso batika. Mais tellement bazwa kango na bomwa kasi ba secret wana moye ba utiliser yango ezate et comme ka ba objet d'art po epesa bango mbongo soko kota na mise ko futa mbongo droit d'entrée même biso to futaka bonga nazalaki déjà na kati ya mise avant nazaki ko futa ba droit d'entrée oza congolais me biloko oyo ya yo eza kuna soko koti kuna futi te ko kota te moni alors mbongo wana est-ce que l'état congolais azwa kandam mbongo non ya bango eza bikeko na bango basombango te basombango na nani babotola yango et voilà c'est ça mais c'est dommage il faut donc il y a des fois des choses qui me révoltent lokala makamba lumumba oyo bon eza si j'ai à jour te mais nga il faut ça la nga il passe. Ce n'est pas le président Félix qui est kolanda lino ya Lumumba kuna na Belgique. Bangonde babomaki Lumumba fallait pas yao. Mais non. Non. Est-ce que bayebi secret ya eloko lino Lumumba po ebima libanda bayebi nani wasala ke fort wana? Bayebi te. Non. Hein? Bayebi te. Biso bana bilaka to fandaki mboka lokola Belgique. Tu sais que dit afandaki na Belgique oui azaki côté à politique ya tata na ye mais biso to fandi na babindele nazaki pe artiste ya kuanga na makaya bute chercheur po nazaki koluka nazaki pe na paye ya politique en tant qu'artiste na salaki makambo oyo kokaki na niveau nanga makambo ekoki kotombola Congo par exemple aussi disha eza wapi na monde ezate na tiango na kukie na pesa livre kukie aussi dishango eza ebimisi makambo ebele nkumu oyo ya biso afuta prix ya Berlin ya avamba sala nani ya Berlin wa Lusinga bakate mutuna mbasi na ye mibale nani ayebi bango président moko ayebi makambo Lusinga ezate azate tata wana mutuna ye za na Belgique bonga balongola kaka pona nini na mise pona makambo comme na chef coutumier mais mutu wana tokozwa yango tokotiango kuna na mangengenge biso bankumu po bankumu mingi bakomi na bango traître opesi ye kaka $1000 amoni penza ke pona ye si abongi na ye non nkumu akoza la corruptible te nkumu pe akomoni po ye moko aza mbongo aza na mabele aza na bato siko tokomi na biso kaka komusa bazoba politicien
politicien akende kotungisa ye nde fois ya oluka yo mpo yo oza na bato soki alingi kosala campagne nkungu soki alobi ke mutu moko te akovote ye bakoyokela yo mpo ye nkolo bato peuple oyo baza na nsima toyokaka na biso bato balobaka ete parmi mpona kata ya mise wana eza banzoto basante ebele babima kuna notamment nzoto ya papa fuluki mbangu babe ete ezalaka na nkamba te ezalaka kuna na belgique toyebi te yo fanda kuna presque omonaka nzoto yango toyebi te nzoto ya bato ebele babe ete ebele eza kuna toyebi te yo omonaka yango banzoto onga na mona si naloba yango obike obi toyebi papa kimbangu te simo kimbangu azaka su simo te kimbangu ja tunguna mbite aswekama ebembe kaka ya pamba kimbangu eza kobangisa bamindele bakozwa penza ebembe ya kimbangu na orgueil papa diangenda azaki nango wana ti kufuki andi mapela tata na eba mema na Belgique mbele makambo yango ebima te na indépendance oya mona ebembe ya kimbangu na mise ya territoriale akende kosenga ngo me ngai namonaka kimbangu physiquement ndenge nga toza na yebo na nkamba eza symbolique mpo balobaka nzoto eza kuna ya kimbangu nakoki koloba na nga te mpo ezali sujet discussion lobi mwasi moko atunaki ngai papa tomoni atunaki ngai aza na Canada abi kimbangu omonaka oyo alataki bouquet coiffeur boye ubie oyo aliputa oyo azali oyo aliputa wana tata ya diangienda oyo coiffeur wana ndeki vrai kimbangu oyo kimbangu ya jeune wana nayibisi mama oyo kimbangu ya jeune est-ce que bayibi photo wana euta wapi nani abimisa photo wana bayibi te na 1921 Congolais moko azaki capable ya kokanga photo te bongo photo wana euta ki wapi faut peut-être le baka vérité Congo na 21 Congolais nini azaki photographe la kisangana na 1921 Congolais wazaki photographe wazaki na perikili ya kimbangu ke wana kimbangu te ngai namona ka papa kimbangu physiquement azape camarade na ngate si namone mbalebele ndenge namone la ka ndenge yela kana liputa wana ndenge namona kana kokosa te bongo siko nzoto wana kimbangu azali susu na nzoto oyo toza nango ngana yote aza molimo santo est-ce que azana besoin ya nzoto bakanga kimbangu le rabima kanani bifali bakanga susu nzoto na ye awa mbula ya kete so 4 ans 5 ans 4 ans ou 3 ans 4 ans passé les vols abima na yolo bamoni ya kitir physiquement boy na yolo pourquoi bakanga yete il fallait pas bakanga kaye dans bolo ko yo kimbangu ko bima kali susu banda te ko batu bazom na ba mindele bazomona kimbangu amona na kuna na kore na pa ya madame monsieur na kuna na bakore physiquement bongo mutu ndenge wana tozoko kende kaka na distraction sur distraction je crois que kimbangu apesi biso ligne au potolanda dipanda dia nzole tozoko kakutu kozwa pangote tozoko landa nano makamba buzoba ozo mema biso na buzoba encore ya buzoba olito lukanano ndenge tokolia kuanga rien kimbangu ndenge azawana alia kate azane molimo sa tubiso ndito lukaka kuanga siko soki tozwi nzoto kimbangu kuna tokosala ngoni na mise ya territoriale nani amona sikoyo oyo amona nzoto kimbangu na mise ya territoriale falela kisa isika yango ezali ngai namona nzoto ya lusinga ti lelo nakoma yango awa lusinga olimbisa nakoma yango esika ezali eza grand dossier yeyo mon côté ayebi akima kambongo donc tout ne zakuna yeyo vraiment et puis nakoma awa histoire de lusinga na un petit résumé voilà tatawa chef coutumier
azalaki kuna na mpala kuna batrahir ye mpona kaka congolais mosala ne traître mpona nini alimeti briki alimeti bapesi ye akeko abi aza kuna bakangi traître briquet hein? Et voilà mutu wana afuta prix ya Berlin makambo esalama na Berlin tata bakate mutu nani ayibaki l'histoire la Belgique doit beaucoup mais il faut tozala na vrai leader faut ba yeba liboso histoire ezaka te yo ozwi kaka pa ya mutu aleke kobeta yo komi na yo abingai gangi histoire bayebi malamu te dernièrement mbula euti koleka basalaki constitution baarchive awa mais bato oyo batiaki kuna na présidence elenga na ye nayebisi tala boye na ambassade ya Belgique abi papa toujours là na kuna monsieur Kasereka na je crois que il se faut vraiment que yo ozanga na bisika wana te tu vas vraiment défendre le pays pour na biloko na koti na suka nango nini et petit poto ngai te po batie bato atere virene kuna na moni ba traître yo okelo ko socié mundele na makambo ya culture na biso hein culture ya biso bato bazoko expliquer yango mundele yo mona wa hein soki ndako ya yo moko voisin ayaka ko diriger yo nanda na mwasi na bana na yo ke lobi bokolia boye abio monseigneur te kolamba pondu te lamba mbika mais oza susu mokonzi ndako te hein non il faut quand même toye babiso ba congolais tous à la fière en avant fier de plein de dignité peuple grand peuple libre à jamais hymne national ngo toyemba kango ka biyembela bakoko na biso batata na biso bayemba hymne national kitoko hein même la Zaïroise et même les deux eza kitoko mingi soko tali profondeur ya makambo za ok bandeko benga biso après tout cas après émission de benga biso vraiment tous en pleine émission benga biso après comme ça vous avez pour la tila na mituna na bino penza nyonso papa na biso vraiment tous a flatté na kozo pe na kati émission na biso pour mettre vraiment de la poser tembo pour la biso et bima na biso mais la deuxième indépendance aux gens ndengeni parce que nous souffrons voulons de notre pays à présent indépendant première indépendance de Zouaki mais deuxième indépendance sur le plan spirituel aux hommes ndengeni simple reconnaissance en on est toujours yango à téléspectateurs pardon pour bien après émission vraiment mituna zebele pour bien après émission je crois que Congolais musala na egoïna oh ya yebike indépendance yi azali capable ya kopesa moto à deuxième indépendance abima libanda abima c'est tout alongoli mais ceux qui boza incapable alors il faut pas m'empêcher hein sikoyo Teresa vie oh ya yebike ye abimba sikoyo pour 21 zokosina lobi ni oui 2022 donc à 2022 ah bilaka ya mvuluzi kimbangu za 2021 voilà oyo ayebike azana bilaka ya kimbangu abima a déclaré deuxième indépendance mais à ça la folie te po ba musu ba kotika la mbebo ko kala ko malokola hippopotame hein po ezamba kamba ko sakana nango si faut yeba yango c'est ça papa vraiment bolimbi sangai bon po ezo pesa ngai kanda ya des fois mawa pona ndenge tozo ko souffrir hein na mboka aussi mais ngana sala kana gouvernement te mais faut mona suki na bimi hein sa majesté nzala ce qui nazana 1000 francs na kokabola na bato nalia kambongo ya gouvernement te hein ba prostitution bana na biso ba yamike bazoko se prostituer
Parce que moi, ils ont des sous tes tatas, ils sont incapables pour beaucoup la bana. Hein? Non. Misale ezate. Et pourtant, batu oyo ba yindo baza prêt pour na ko financer pour na misala nyonso to fungama bazali. Hein? Oyo ngana yaki na bango. Oh, investisseur il a combien to kabola parde. Bomba na yo. Hein? Donc, on va toujours un pourcentage. Mais oui, même pas les que ministres. vraiment. Hein? Mais non. Ah. Mais, et ça, la makate biloko. Hein? Bazoko futa yo, olibo sepela, to pesa misala na ebele, Congo eko sala boyete. Mais, bato ndenge wa. Hein? C'est ça. Ah. Bolimbi sanga. Oh. Il y a des gens mataka. Non, ça se comprend. Moto ça la pose ça souci à Mboka. Comme on a makambo sama na Mboka na biso vraiment ils a passé une mawa. Et pourtant na lobaka. Ndenge na tala ka Congo, ceux qui penda to lingi 3 ans c'est trop. Bon. Oui. 3 ans c'est trop. Bilo konyo to ezongi na Congo. Bato baza na poto ba komiko ya ko wele na kozwa visa na poto. Na nani yao na Mboko Congo. Il suffit seulement bato baza la conscient. Bali ngamboka na mama. Tolingi yango te. Omoni Barwande ndenge bakoti yawa. Bazomona ngo mboka moko mieux. Hein? Biso kutu tozoka bakabango kanga. Ah, venez. Fanda na yo. Congolais azoko kufa nzala kuna. Rwandais, Burundi. Awa sikoto ozomona kututa ba Pakistanais. Oh yo ba. Bendien. Magasin congolais ezalaka lisusu. Tina ba sijawa ba indien na bendien. Ba chinois. Congolais aza incapable de kosala magasin. Hein? Tozaka wenze bandanga na botama wenze ezalaka kaka mabele. Wenze ezalaka na batolo oyo basala ma chantier ala tie kaka tolo na yo wana mama azoteka lobi mbula mutu bomba mina se ya à l'abri neti mutu azana libanda différence zate na ba wenze nyonso yo si omona ke mutu azoteka mama azoteka na wenze bomba mi apolite ba wenze nyonso toza incapable ya kosala meme ba wenze na biso bazandu na biso notre rôle a été sa majesté a élu biso même biso deuxième indépendance ngaite kimbango à travers kimbango aye laka atrapaka na nzela bato mais makambo nazoloba si elobamba indépendance spirituelle kimbango alobaki bana bilaka makambo ya libération esa na maboko tozaki na poto sikotoyi awa oyo ayebi ke biso te problème eza te ntango yango oyo asala tokobetele maboko bravo demande lelo oyo babi ete si touristique na biso ekoma na bangengenge siko tokosuka babe na nkamba oh papa kimbangu kiangani alobaka na ngai nalingi ko papa tozolana mokolo oyo ba chef coutumier balati ngai koti tokendaka kotala papa kimbangu kiangani abi bolati se koti oyo tata oyo atali koti nanga nazane koti musuka bolati ayo te mais yangina mona misala na l'air totumbaka mbeka papa kimbangu kiangani il était au courant réponse a epesaki ngai te nakendaka bato ne mibale ya kimbangiste bazakuna presque bakumu mpe oyo tozalaka na ye kimbangiste abi toza na bino elongo na losambo bosala yango oyo mbuluzi apesa tindeli bino epesamela bino bongo sikoyo ngai na ndeki nkamba esika nzoto ya papa kimbangu ezali malgré balinga te c'est ce qu'on connaît. Ok, makambo nkamba papa na relation na bino na nkamba eza ndenge nini
ni tu imosi kanti kawilu mia soaso engelo ba nzoto kaka yango yo me mutu na missionaire papa Kimbangu asalela kaka bato oyo fo ozala mondimbi ya kimbangiste te nga nakendeke na nkambo. En tout cas personnellement nga naza na problème ya papa Kimbangu kiangani te, ngai mpe naza na problème ya papa Zako te, mais je suis quelqu'un qui est franc. Soki namoni mbeba nakoyebisa bango droit aux yeux. Moni mukanda oyo naza nango ya Bukiele papa Kimbangu kiangani naza nango 2 exemplaires. Aloba nanga boye buku ekotekama na bakimbangisi na no kimbangisi. Soki moni ngaka benga kaka Bukiele tata tola. Papa Zakope aza nango exemplaire. Voilà. Alobela nga mabe pona buku oyo te po azwa yamo. Soki kaka likambo kaka nde na kobetela sete, il fallait tozala ba na kati ya Kintuati bato ya kimbangiste po makambo ya Congo kimbangiste pe fo asala ngo poa. Soki kimbangiste nazotala l'église te nazotala nano mutu église kimbangiste papa Kimbangu kiangani tozala lokola kombo bale tozala na bomoko na Kintuati. Soki tokomi na Kintuati makambo ebele ekose développer. Conflit éternel ça nous apporte à rien. Il faut problème conflit ya kimbangiste et ça la kabiso passe. Il fallait que conflit wana et si là pas ça là quand même examen à conscience. Ce qui to philosophe fondement et kimbangiste ezali liboso bolingo ya liboso mutu azana bolingo te aza mutu nzambe te. Ezali ordre du jour te mais na pour poser une question souci nanga nde yango ezala kana. Mais c'est très important parce que batu bayeba yango division wana eza kitoko te. Bazali bana koko moko fale bazala lokola bale. Je sais que diable mutazo ko kabona. Mais il fallait balonga diable na sakawa. Aussi na yoka papa o azaka na ngola papa Paul abisoki yaya nanga bengi nga ilelo na kotika makamoni on sutunga na ye esalanga ipasse journaliste parti au kukata moto non lokola za ndire keza kitoko tana posa na makamoni nyonso. Donc makambo wana fallait ici là ça doit prendre fin wana nde toko yemba nzembo tata Kimbangu wanungini yala kayala muzaya mvimba. Ok, je crois Joseph Rotinev Sonzemwana Kimbangi c'est pas yemba qui comme ça et comme ça malom. Allons-y Joseph papa Simon yala nungini muzaya mvimba. Mais ok toko longa ndenge nini soki division ezali po image na biso nyonso bana bilaka ezali Kimbangu. Ok. Bongo siko Kimbangu ngo ezali ndamu. Absolument mon koto dans le centre. Mais c'est que tu entends okuta na papa Kiangani o yebisa makamango. Papa Kiangani. Je que tu yebisa makama division na. Sina yebisa ye na mayele. Mais bakimbangi se mususu ba yebisa ngake. Komeka ngo yebisa papa Kimbangu makambo yo te. Sino akobengani na nkamba. OK. Non, c'est pas possible. Oui. Makambo ya Kimbangi division wana eza penza mingi puti misisa pembeni. Mais papa Kimbangu Kiangani sina loba yango ke fala azwa décision ya kimukolo ngai nazali awa nazali c'est vrai boyebeli ngai tuzolana mais nazali siko ntinu nkolo mabele
papa Kimbangu pa banda musala ayaki pa yanga inkumu kosenga nzela abi sala musala na yo mais ngai pe nkumu na lobi na yo papa Kimbangu na yebi bien ke ba mususu ba konsepela te mais malamu na sala sincère mokili bayeba zonga simba po Congo ezwa bosumi ya sol na kati ya bolingo tonga liboso bolingo na kati ya Kimbangu akoza la divise te kuna balata susu uniforme te kuna balata susu uniforme te bozali bana ya koko moko fobotonga okoza la fort Congo koza la fort Maintenant, mingi na kansi to kusuka ka boite pa bateli ka pa politique. Ata yo boya politique, mais politique ko kanga yo. To que ne vers deuxième mandat ya Félix. Na travail na ibando ye awa. O ba ni pour na Félix, président Félix. Nsa zo sala. Deuxième mandat zo ya chance de repesa ye. Chance ni na kopesa ye. Ngana kopesa chance ni. Ifala zonga na manaka ya Kimbangu. Soka zongi na makanaka Kimbangu abore arezi. Soki azongi na manaka ya Kimbangu te bakofinga ile kola ba president nyonso to bafinga maki. Manaka Kimbangu ngo bango bazoyo kela ngo kaka bakamata bato ya Yesu kuna to boite. Le vrai Jésus existe. Mais oh ya vrai Yesu solo ba presia inanu te. Ah bon? Non. Non. Pas le oyo akenaki pe na tikato na mboka kuna bapaya kuna na Jérusalem Israël. Kotala tombo Yesu achepe ba fleur akepe na oyo je crois ya Abraham ko vite pe ya Abraham. Est-ce que batukuna esika kendaki nkolo ya na Israël soki batambola kitina ba Palestine kuna bayibisa ki vérité ngai nde na mona tombo wana avant ye na bandi akendaki côté à fleur il fallait bayebisa vérité que Yesu bakundele place wana. Ah bon? Yesu bakunda ina tapiot na komango wa on a tombo ka boka bakila kiseka bongo véritable tombo kuna Yesu amuna garanti. Non, Yesu bakunde na tapiot ngai na kenda kuna mbalebele na ba circonstances belé. Alors bayebisa ngai ba historien que ici c'est le business de ça la mbongo na biso. Onga pe nazaki na susi wana na mona esika bakunda Yesu. Esika bakombo babaka Yesu na Golgotha. Babisinga que mais c'est l'artiste. C'est quand même triste. Biso bino mboka na bino Congo ezali béni. Ah, c'est quand même triste oya awa koya koluka Yesu awa na place ongi ko tola kiso tombo symbolique ya Yesu eza kuna mais c'est le business bakunde kuna te tobungisa tombo wana mete bako ndenge ngana za wana historia zo yebisa naza na tribu ya Juda donc bakoko ya Yesu bakoko lolo ya Jésus bakoko na biso bayebisa biso toyebi na histoire kuna te batiaki symbolique mapo bato oba a mémoire ya Yesu na bakunda yekuna te tombo ya Jésus eza na talpiote babungisa yango pona ba mbe ba o basala ba bikamu sebele ba makambo yo ba eleka na Israël kuna makambo bele alors tombo wana ya kobunga ndenge bazaki toujours frapper na Nzambe abebino ba vestige na bino eza nanu propre. C'est le moment bobate la kaboya baloba nanga kekende nanu luka nanu Kimbangu na Israël luka nanu Kimbangu nga wana na yebaki Kimbangu mais na yebi ye ndenge na moneli yele lote. Voilà. Ok, je crois que nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission. Il y a Koualelo et l'Ongona Sa Majesté. Un dernier mot pour le Lelo. Je crois qu'il y a une continuité des émissions pour le Toko Matina l'an 2022. Et si il y a une présentation officielle, il y a Manguinenge et Kosale. Biso tozo kende loko la tortue. L'essentiel est Toko Manapiti.
mikolo kaka soki tomoni ke tokokisi tokolanse appel kaka na bino bato ya bililingi bajournaliste tokokisi tokoinvite bato nyonso oyo bakoya oyo bakoya te tant pis pour eux mais biso peuple tokokontinue matoro. Merci mingi na bandeko oyo bazopeli bakuya kolanda biso na mokolo lelo tika te nzambe mokili nakoki mpe na sapangola bino baso ndakisa papa na biso capitaine Manoka Chéri Samba oyo d'ici là osala retour na ye na kati na mboka na biso. Merci également na papa na biso le nouveau DG ya Fast TV papa na biso Junior Dinanga également na bandeko na biso to Fast TV kolanisa na papa na biso Constance pe merci na Joseph oyo asibaki mpenza bilili kitoko mpenza po te komela bino na kati na bandako na bino. Merci na maman la reine oyo aza na biso te awa vraiment je crois que la prochaine ayema biso mpenza po te azali mama oyo ayemaka mpenza bato kitoko mpenza vraiment tokutani mikolo mizeliko ya chao. Mabota majali kotalela ndenge bokonzi bokotelema Zambe ya pesi biso mokongo atalioboka Kongo Oso moindo mayelete Moindo akoki kondima eloko ya moninga moindo te Soki mondele asali ya kozuwa ya molokola ya ye